Na chimie, esenga bino bokanga baverbe oyo mibale: kosangisa na kobongola. Kosangisa, na français balobi mélanger. Kobongola, na français balobi transformer. Kosangisa na kobongola. Kosangisa ezali nini? Akosenga na bino moto na moto akoma na kaye na ye na lingala kosangisa eza mpo na ye, kosangisa ezali nini mpo na ye, kobongola ezali nini, Ok, verbe ya mosusu tokoyekola ewuti kaka awa, ezali kosangana. Awa ezali kobongolana. Kosangana na français ezali se mélanger. Kobongolana na français ezali se transformer. Mais français elobaka mpenza polele te. Soki olobi se transformer, eza lokola yo moko moto obongoli. Mais na français babakisaka mutuellement. Se transformer mutuellement elakisi nini? Nga nabongoli yo, yo obongoli ngai, tosali nini? Tobongolani. Yango wana kobongolana. Ha? Baverbe oyo mine ekozala na ntina monene na mateya na biso ya chimie. Donc mosala napesi bino, moto na moto aloba kosangisa ezali nini, kosangana ezali nini, kobongola ezali nini, kobongolana ezali nini. Moto na moto akoma yango na kaye na ye. Nsima na yango tokotala biso nyonso soki ezali nini, ha? Kosangisa, kobongola, kosangana, kobongolana. Bokoma nanu ndenge ezali boye na lingala na français, na lingala na français, na lingala na français, na lingala na français. Nsima na yango, moto na moto na kaye na ye, na mayele na ye, aluki eyano. Ya mabe ezali te, réponse ya mabe ezali te. Pesa ndenge yo oza kokanisa yango. Po soki oyoki babi yo basangisi elakisi nini, kosangisa elakisi nini, kosangana elakisi nini, kobongola elakisi nini, kobongolana elakisi nini. Ok, mbala nsima nde tokoyaka biso nyonso elakisi nini.